merci mingi papa Roger pour na kopesa ngai maloba kaka ndenge uti koloba ba manipulation na bango bazali kosala ba peuple congolais kuna na Kinshasa donc na Congo mobimba basi ba comprendre bango bakanisi na ba jeune na bango ngwanda azali ko tinda oyo azali koloba ete moi misala bato bandeko na bina na Congo bobengaka bango na ba téléphone bolobaka n'importe quoi bokomaka même na ba Facebook bosalaka ba pub ngwanda akanisi ete akoresi le peuple congolais azali kokanisa ete peuple congolais azali peuple oyo ba manipulaki pendant 32 ans bandeko ngwanda ndenge azali wana alukaka kaka koutilize bato lokola tremplin po ete aluka ndenge nini ya kosote ntango Jean-Pierre Bemba asali makasi na ndenge na ye akei kobunda na kati ya terrain ntango ekomi na ntango baélection ngwanda asombi likambo yango bandeko ngwanda akomisi likambo yango likambo na ye akomi meme kosalela yango bacampagne badiscours wana na poto akomi meme koloba n'importe quoi akala te tokozwa mboka na biso akomi komultiplie bacampagne po yebaki kaka ete Jean-Pierre Bemba ndenge akomi wana kala te ye mpe akozwa mokonzi bandeko mpona kotalisa ete nzambe asi akangeli ye bizibeli bandeko balobi mokolo oyo Jean-Pierre Bemba oyo Joseph Kabila alekaki balobi ngwanda asala bapulupulu ya ndenge na ndenge bato oyo baza pembeni na ye balobi ete ntango akotaka na toilette balobi ngwanda asala ata 2 heures du temps na kati ya toilette balobi bapulupulu ya ndenge wana pene kutu babenga meme ambulance me balobi te bobenga ambulance te balobi aza kotoka andimaki te po eyebaki kaka ete ndenge basi bayokanaki na Jean-Pierre Bemba ntango Jean-Pierre Bemba aza kozwa bokonzi ye akoya bakotindela ye hélicoptère akokitela na Congo Brazzaville hélicoptère ekoya kozwa ye na Congo Brazzaville po akita na boulevard du 30 juin peuple ye koyamba ye tala ntango biso tolobaka ete nzambe asi atya ngwanda contre mire ya pamba te me batya ye contre mire ya makwanza bato mingi bakanisaka ete tosakanaka nzambe ko atiki ngwanda po alakisa ye amonisa ye bamakambo bandaki kosala bato na mokili yo il faut vivre yango okokufa te me okomona yango na miso po yeba ete bato oyo nyokolaki ke makambo oyo osalaki ezalaka mabe bandeko boyebi ti lelo wana mpenza nalobaka yango ngai mama kozali nazali kotombola mongongo ti lelo nga nayebi ete milimo ya bato nyonso to ngwanda boma na Congo ti lelo egangaka kaka liboso ya nzambe yango namoni ngwanda moye mpe amona claire ezali te akomi kaka na makambo ya lokuta kocreye baviolence ye elobi asengi peuple congolais pardon mais osengi peuple congolais pardon mpo na nini ozali koluka kaka komema makambo na ndenge ya violence oyo babitumba bani botala bomoni mpona koyebisa na bapeuple ete bokeba bandeko ngwanda ayebi eloko nini azali koluka ngwanda azali koluka intere ya peuple te me ayebi eloko nini azali koluka bandeko soki lelo ndenge bomonaka le terminator ngwanda azali kotongola mongongo mpona koloba ete bamama na biso viole kuna na nini ndenge akoma kozwa yango neti arme na ye me mokolo oyo gouvernement ya Rwanda mpe ya Congo ntango bayokanaki balobi bon makambo yango mpe elobami mingi bakende na kote ya ese mpo babanda kokanga bato bazali kosala bamakambo wana bomoni ndenge ngwanda atutukaki akomi kokosa bato wana baye mpo basilisa te bandeko ngwanda yayebaki ete alobaki bongo mpo na nini mpo ete lokola basolda ya mai na basolda bautu oyo basalaka bamenance kuna batindaka bango bokende na ville boye bosala basanduma bakangeli ye bafoto batindi kote amoni ete soki baopération na nyonso tu babloke kote ya este kimi ekoti akoyebisa susu nini na peuple yango na bapeuple congolais yakanisi bamakambo nyonso aza kosala na cese mokili ezali kotimbela ete me tosi totimbelaki ye kala tala siko ntango babandi kokanga bato oyo basala baviole na este bandeko depuis babandaki kokanga bato wana bino mosi boyoki ete oyo bakangi basolda ya Rwanda bayaki baviole baza kokanga kaka oyo basolda ya mai basolda ya FARDC
ya Congo mais totikali komona ata Rwanda moko te oyo ngwana lobaka te ba Rwanda tala aibi ko utiliser bato tato oyo tango nyusu ngwana azali koloba ete ba Rwanda mais mokolo nini na ba marche oyo bana na ya bakulu na basalaka na poto mokolo nini asalo bien te botoko kende ko sala marche liboso ya ambassade ya Rwanda azali koluka kaka ba peuple congolais bazali ba faible po lié ba ndenge nini ya ko utiliser bango lelo oyo alingi utiliser wera son lokola tremplin na ye po ete ya sauter akomi ko benga ka bato na ye pona koloba ete bayebisa wera son soka alingi beta alors il faut changer quand azala na côté na biso po nini aibi ete wera son azali na liloba soki alobi peuple akoyoka wera son tozali koyebisa yo keba kobanga bamakambo bato bazali koloba te po ndenge bango moko na poto bazali awa baza bato ya o bazali na kati na souffrance moto moko te kosa yo ke ndenge ona ndenge ezali na pouvoir na soki eleki tokoboma nani ayebisi yo bongo makanisi na bango ezali ya nzambe mpe nani ayebisi bango ke lobilobi bango bakozwa pouvoir kaka na mabe oyo basalaki peuple pendant 32 ans tala batika koyela bato ba aventure ba numero ezanga tina yango na toyebisi bino ete bandeko congolais ifo bozala mayele mpe tosengi na bato oyo bazali na Kinshasa tozali koyebisa bino bandeko biso bato tozali na poto awa tozali koyebisa bino bokeba na bainformation ya lokuta bato nyonso to oyo bazali koyebisa bino na bazali kotindela bino ba SMS na ba Facebook banini tozali koyebisa bino bokeba bandeko po ete bazali kosouffrir ndenge ya kosakana te vi ya poto ekomeli bango mpasi yango nde omoni bacreye bamakambo oyo ya koloba ete tokende kobunda mpona mboka ya kirebellion bakomi bakuluna na poto mais soko otali balite na bango kaka na ndenge toyebisaka bino okomona kaka koloba babétise liboso ya kamera kofinga bato banzoto ya bamama na bango wana nde bato bakoya kotongela bino kongo ya lobi yango na tozali koyebisa bino bandeko ba bolingo bozala mayele bapeuple congolais kuna na Congo bofungola miso bokeba po ete ngbanda azali koutilize bato na ndenge nyonso me na minute oyo bandeko nzambe asi abongoli makambo mpe ayebaka yango ete ndenge tolobaki ete ye na poto awa akotambola un jour mataba mpe mokili ekolakisa ye misapi po ete lokola aza kokontinue kaka na ndenge ya mabe alingi kaka kosopa makila ya bapeuple nzambe akokonfondre ye lisusu meme awa na poto vraiment bandeko ba bolingo oyo tozalaki na yango wana bozala kaka bisika bozali nde na nsima ya bango tokotalisa bino makambo nini oyo tobombeli bino na oyo etali mboka na biso la République démocratique du Congo mpe oyo etali biso badiaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka merci bandeko babolingo na bandi duti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolikisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobande kozela na bandi ete moto na moto asili kotire leson na ye na oyo esili kolobama na esika oyo yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami na bandi ete mbala ya nsima biso boto azumela nini tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpona bino tosiki wana mpona lelo merci mingi www.zumelmin.com ezali wana mpona bino na bandi ete bokozala dessus te nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobomeli bino merci.